Po balobela mpe mpo na lino ya Lumumba, son excellence, les dents qui ont venu à RDC, partout nango bana na baekole. Bozoloba bakomi yango. Donc Nzambe afuti nga kaka nde napekisi moto asuba awa. A Nzambe abi eh, zwa récompense. Ah! Kumama lelo yo Yesu, kumama eh! Tala ndenge yokomisi nga, tala ndenge nabimi makewe. Eh, eh, Yesu oyo. Yo nde oza mokonzi ya baperruque, mpona ekanga bango ke yo nde mokonzi nango. Naboyi te, naboyi te. Bacomprendre yango ke masolo kabelo baperruque ezaka bango. Mama oyeti nde makambo, talaka mama mobikisa soni. Donc makambo minene oyo ya minene oyo biso moko tokondi. Kotaka mambo minene aseli biso, talaka na maison, biloko ebandi otekama te pour le moment. Biloko ekoma oke lokwa diama, biloko ezotekama grave. Tosali surprise ma bopeti. Problème te. Tosali te surprise, occasion mpe epesami. Namoni mwa biloko ya bien kiti awa, yeba biloko se. Biloko yango eza ya qualité, mais ye, est-ce ye vraiment ye alobi avandaka na? Bonjour. Namoni biloko ya bien ye. Oui, babiloko ya bien ye, basaki ya bana, babiloko vraiment eza. Emonana mpenza. Elakisa na fer à repasser wana eza ndenge nini? Mpona ngo ya kitoko makasi. Ma chérie, tosala mobikisa biso cadeau. Donc asali biso mamba minene oyo tondima ete na vie tokozongo, mais pour le moment tokozwa yango. Donc tosala cadeau mo surprise moko ya bien. Yango cadeau tokutani nango, topona eloko moko ya bien oyo ekosala biso mpenza, tomemele ye pasepela. En tout cas fer oyo. Parce que dans biloko mibali ndeti bachaussure, bachemise, nayebi te awa eza te, kaka fer. Te, bachaussure ezali, mais sikoyo awa eza te, eza na kati kuna mpona fungola taka biloko. Ah te, soki etina biso kaka fer, problème te. Biso ferme, lakisa mpe totala mpe basaki ya bana oyo ya qualité makasi. Basaki ya makasi. Ngai na bana te. Basakilo ya mboko. Bonjour papa. Mais akomemanga na basaki. Basaki kitoko maka te. Le chevalier. Aza mpe na bana nkasi me boye, aza na bandeko te babota. Totie bachemise na basime na kati. Mama, komemanga naza. Papa ozomema, ça tombe bien, papa amemela biso mpe fer. Eza combien fer yango? 50 $. Ma chérie. Ata moke. Eza fer ya original, eza biloko ya bien. Mais a biloko etekama, mama Germaine ateka biloko ya qualité. Tokomaka te, ezoka 30. Bon, mpona bino tokende mbango, kopesanga 35 $ Mais sekala tozonga bosekala kosuma so mpe na batransport. Transport nga mpe kaka naza. Papa, yoka moto. Hermon akoma keti, Hermon kombi. Amemaka nyonso ye, ata oyo so bosombi aomemaka. Toye su lobi mpo tozwa ta toka fer. Ça va malamu, mais 5 $ wana eleka nango, nayebi ka boya. Toya esili te, ma chérie. Po kozwela bana. Tozwa mpo tosala nango. Po balobela mpe mpo na lino ya Lumumba, son excellence, les dents qui ont venu à RDC, partout nango bana na baekole. Bozoloba bakomi yango. Ate. Bakangi Héritier Watanabe, afingi président mboka, abengi yo aza mungu atondolo. Oza bilobaloba, papa. Otika biso awa na Karonge, kota ya Fedelo, plate ya Fedelo. Fedelo Karonge. Otika biso na Karonge. Mais bosolola kaka te. Kasi lobo otika biso place tokende, oloyeba. En tout cas merci. Na plate ya Fedelo kwa restaurant. Nayebi mama. Bebe. Bebe Kumbi, so otuni kaka bagérant ira tiomba gabi lokwa, bayebi nga. Sikoyo loba, topie combien, topie combien? Mais mpo na bino botala kaka. Basapwa. Kasi po baloba mbala moko Mais 10 000 kaka 10 000. Papa, eloni nanga 10 000 eza awa. Zwa 3 000. 3 000 francs, 10 000 francs. 10 000. Otaka 5 Eh, na ndenge nini? La kilo. Eloni ya kilo eza papa. Tokomema ngo mpe biso moko. Boyokana kaka, eh, boyokana. Ebebisa bino baplante. Mpe tozo baplante. Ça va mais ça va. Tokeka. Ok, ok, bien. Benjamin. Tokoya mpe lobi. Basapwa. Bakomi kaka lelo bauti idiofa. Basapwa. Esika esu mosika. Hein? Mais excuse, hein? Là, c'est soulagera moi minute. C'est bon papa, c'est soulagé tout ça que moi liboso. Donc, il y a poids! Il y a poids! Mais mobali sans sous batala ete obota gorine. Mais oh, Dis, monsieur, monsieur, monsieur. Yo, place en sumba yango. Yo. Hein? Outi kanyama sese okimi Tala, tonde. makambo baopekisa na leta yango oyo oyo eya miri nanu ya ndako ya bato yo osuba wana so miri oyo ebukani Aliboma. longwa longwa Nalongwa te. nabengelo ba bcrs nabengelo ba bcrs Longwa yo. yala nabengelo ba bcrs bino lokola bobangaka leta na kati ya mboko nabengelo ba bcrs kebala yo a Longwa na tolo polele. oyebi mama maladi boni boopia bato a Longwa. basola masuba na bino eyapia bato sida kebala yo Malaria. atie elongi lokola mokongo ya nzinzi Eboyo tolo polele bebe. liboma na yo obebisa mboka mboka momekomi kaka sola masuba sola masuba likolo na bino liboma wana ngo wana na tikala pusu wana naozwa basalite mosusu. Ah! Nzambe nzambe ba surprise eh? Eh, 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 eh. Ah! Losambo efutaka Eh! Donc nzambe afuti kaka nde napekisi moto asuba awa. Ah, nzambe abi eh, zwa récompense. Ah! Kumama lelo yo Yesu kumama eh! Tala ndenge yokomisi nga, tala ndenge nabimi makewe. Eh, ye, ye, ye. Eh, Yesu yo. Ye, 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 ye. Ye, Yesu yo. Tala ndenge yokomisi nga, tala ndenge nabimi libubu. Ah! Il faut nazwa makambo ya kolokota bamatiti oyo au sérieux. Ah, matiti efuti ngai. Obotola gentilingo bila cop. Tala ndenge yokomisi nga, tala ndenge yo. Nafongoli kokila oyo na liloba oyo oyebisaki ngai mwana na oyo nasala tata. Nasali mikolo 10 naniakuti te nameli te. Yango natondi yo lisusu botondi tata. Ntango nazali kokota na kokila oyo ekoya ya mikolo 17 na 17 na 78 na litoba na, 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 na mwambe, yo ozala kaka na ngai, nakolia te nakomela te, kasi na oyo deja nasilisi tata, natondi yo botondi, zwa na olokumu. Bashera bien ya bwala. Tata. Mwana père na biso. Yoyebaka mwana père na biso. Yebaka mwana père na biso. Tata, Wala ba mwali. nabondi bango lisusu na maboko na yo. Ndenge nabondelaki mpo na bango, ndenge nakobondela kaka mpo na bango. Tika bango bazwa oyo ezali mposa motema na bango, bongo bango bakozanga te kokumisa nkombo na yo. Mère, deuxième. Omemi nga pa musulman. Te, aza musulman te, aza mwana tata, aza mwana tata. Asali ebele mpo na biso. Ngai meso na ngai kabele banda koteka. Kimia ya tata ebila yo. Zwa oyo ezali mposa motema na yo. Ah, Père Nzambe akumbama. Posa motema na nga yeyo. Eh? Banda nzela nzela tina memi kuto fele nayebi ke na récupérer. Te te te. Luka posa mosusu. Ye ya na ye te bango te. Senga ata kimia tata apesa yo kimia kaka sikoyo. Telefone. Te telefone te. Senga ata kimia nakopesa yo kimia kobanga te. Moi. Eh. Banda tongo na noale tongo te na malili. Solo. Ekomami na mokanda ya tata. Pesa bangi na moto azali na posa ya nzunzu. Olobi yango. Oyo ezali kamuna. Eh, mobikisi. Eh. Mela yango soki moi ekiti. Mwana tata otambola na badiamba na poche boye. Eh, moko. Eh. Bangi esalami na nani? Na chinois? Libanais? Allemand? Belge? Français? Nani akela yango? FARDC. Te tata. Na liboka moko. Ye azali nani? Ah. Multiplier no multiplier ne. Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Waza muna moke. Oza deja liboma liboma. Bongo soki omeli ebele okokoma nani? Kiyungu. Obenga liboma ebongo ayaki na libanga pa mamula na ye na. Kasi nautaki ko récupérer ye na Changut. Oyo alingaka menase yaya. Yaya. Navimbisi ye lisu kuna. Alingaki ayela nga baje wana nakangi ye loboko na baloli ye coup de tête. Ah! Nakoti batina na Chango na kimi. Mwana tata pa mbuta. Mais wana mutu na Tala, mwana ya tata azali makasi na mosuni mpe na molimo. Soki otumboli nga na ntuni, kobanga te, nakokanga makofi mpe nakobola yango na elongi. Tala, wana ezali mateya ya sika nakopesa bino. Bobanga te. Ye azali nani? Ye aza porteur. Tobe tosala mwa surprise, talaka mambo minene osaleli biso mobikisi. Nakokaka surprise te, tala ndenge navandi. Porteur bobo. Natalaka surprise boye. Natalaka surprise boye. Na bi qui porteur ngo soignant kala ba benga ba DJ ba ba discothèque. Le ba kuma ba DJ. Qui porteur benga ata cortège. Cortège, cortège. Pesa, pesa mobikisi. En tout cas, mambo minene osaleli biso mobikisi. Biloko ebanda kotekama te na maison pour le moment. Biloko Kabelo kilo me bangisa mbeli mpo na biso. Tata malamu. Mosombe nde mwana tata. Mwana tata. Tata. Nabondi bango na likabo bapesi nga na bango moko na maboko na yo tata. Sala na bango oyo olingi. Soki okokomisa bango ba député yo. Soki okokomisa bango ba politicien ya makasi yo kaka tata. Soki bakokoma ba ministre yo. Soki okokomisa bango ba chel te, ba chel te tata, ba chel te. Te soki ba chel ezala professionnel. Bamonana na mindele na bakambi ebele ya mangomba. Bokolinga bakambi ya mangomba te? Batiel te. Te, nalobi soki, nalobi soki. Pwali bandumba te. Nalobi te tata komisa bango boye, nabi soki. Soki eza lokuta boyebi? Te, toyebi te. Ata ba Amazon. Eh, papa, moi ezalaka boye, ezalaka boye. Soki bosali moto surprise, bakangaki misu, bokanganga misu. Bokanganga misu. Sikoyo nde bokangi nga bino boloba surprise. Surprise. Mobikisi surprise. Surprise. Bakontaka banda 1 ti na 3. 1, 2, 3. Eh, mwana na moto. Oh. Oh. Yo. Boleka boye. Bolingi bolianga? Mwana tata, o problème nini? Bozopesanga makasi ya kwanga na matiti ya pondu. Yo, tala babula oyo, tala babula oyo. Yo, tala babula oyo. Yo, yo, alongwa Mariani. Yo, troisième femme. Troisième femme, longwa, longwa, longwa. Olati mpona kointimide mokili. Longwa, faux chéri. Yo, ozoyela nga oyo nasala nini nalona bolingi nakoma motabi yanga. Tala bula oyo, yo oza bula, yo nakozipa. Keba yo, ozobangi eloko, yo oyelingi eloko nasala nango nini? Faux chéri moko boye, yo bopanzana deja, bomona nga na panzana. Alongwa yo, yo kanga monoko, oyoki? Yo nasukilo etela, oyoki? Keba, mwasi ya motu ya nini yo? Okokanga te, wabata kisi. Yo, ngala uti na bino wapi? Ngala uti yo. Mama Olive. Yo, yo. Osali lokola babola yango mpenza, oconfirme nga.